Bonsoir, alo alo bandeko, awa boza na chaîne na bino ya Wako News. Merci ya mingi na oyo baolanda chaîne na biso, baopartage toujours. Awa Edi, présentateur na bino. Lelo eza mission moko très spéciale. Nayambeli bino maître Sankele wa maître Commando. Azali na événement moko monene na mboka Kinshasa, akobunda contre maître Dragila Draga Force. Donc yango na ye nayambi ye, akopesa bino baprogramme selon ndenge événement yango ezali. Toyoki ezali na novembre, mais mpona baprécision vraiment na kosenga na ye moko me kopesa biso badetail ya likambo yango ndenge nini ezalili. Maître Masa Sankele wa yeyo, moto balukaka yeyo. Vraiment tosepela opesa biso baprécision pourquoi événement wana toyokaki fallait salama ya dernière fois, mais ti sikoyo tomoni eloko moko te. Qu'est-ce qui se passe na kati wana? Bon, nakoloba boye, nakendaki, napreparaki makasi, nakomi kuna. Bon, maître Dragila Draga Force amoni ke moto nayaki nango, robot azosala biloko ya makasi, donc akoki te, akimi ye moko. Bon, lokola akimaki, bon, natiki ye avanda nanu, apema, araisonne. Sikoyo nazo kozongela ye, nakokende kobeta ye oseri ye partout na kozwa ye. Soki ekozala mpe na kankokolo, na kobeta ye. Soki mpe ekozala Makala, na kobeta ye. Donc tokotala kaka. Donc ndenge eza wana, ya liboso tokobanda na Makala, nsima nde tokokende sikoyo retour na Kankokolo. Donc baplace nyonso mibale na kobeta ye na ndenge moko, donc bocomprendre ngai te. Masa Sankeleo, est ce que oza sûr na makambo ozobimisa na monoko vraiment? Parce que ngai nayoki basango ya master Dragula Draga Force, donc ye mpe aza kose préparer na ndenge mwa moke te. Makambo ozoloba vraiment, est ce que oasime yango? Tokomona mpenza ke non, barésultat bien, ou bien eza kaka mpo osepelisa biso? Me ngai Anscheinend habe ich mich vorhin nicht deutlich ausgedrückt. Das ist ja auch der Jahnsport. Ja. Ja. Also überall hier ist es komplett. Alles Jahnsportpark. Wir dachten, wir nur hier. Und da vorne Préciser na biso na maître Masa Sankelewa. Eza na moment na temps nini, na mois nini combat yango, po toyeba nano, mpo bato baza déjà mwa préparé? Bon, combat yango eza na fin ya novembre. Maintenant totie date te, mais à partir ya octobre tokotia date. Sikoyo toyeba ke na novembre na date nini oyo. Donc na année oyo tozali ya 2023? 2023. Ok. Faut nabeta chaque année, faut nabetaka mbala mo mibale. Bon, esala bien ti carrière okende na suka. Donc bana Bundes, nde toza boye, tozala kosepela, tozala posé, okosa biso soni te kuna na Kinshasa, mpo toyoki yoki ya trop bapréparation ya Draga Force quoi. Ye mpe azose prépare na ndenge ya moke te. Yango nazotuna baquestion. En tout cas toza sûr na Masa Sankele wa na bandeko baolanda biso. En tout cas chaîne na bino yango ya Wako News, nde boyoki eza événement moko ya ne ezoya. En tout cas bosupporte maître Sankele wa, ye mpena en tout cas azokende na décision mpona asala makambo minene quoi. Likambo ya robot olobi wana, en tout cas nacomprendre yango te, meka na odécortique yango, likambo ya robot. Bon, likambo ya robot, omona yango kaka so omoni csn. Bon, robot soko aye, asalaka makambo moko donc ya mabe. Donc moye ayaka baplace boye neti boye eza te, mais robot soko aye, asisi makambo, esili. Donc yango ebangisaki Dragila, mpo amoni ke robot, alobi e robot wana soko aye akosala nga donc vrai te quoi, nakoyoka soni na miso ya bato. Bo yango akimaki, mais ayebaka kaka robot ayali. Tozala sûr na novembre, fin novembre, makambo ya bien ezoya. Maître Sankelewa de master Kumandu akosala makambo ya bien. Donc okoki kotya master Dracula Force, Draga Force, pardon, ona laisse tomber quoi, KO. Te, ye na kobeta KO, na kobeta mpena ndenge babetaka. Poso na bi donc bandenge boye akocomprendre te, mais na kobeta ye mpena donc ti akoya kocomprendre, ok. Bon, mpona baamoureux ya catch, boyoki déjà makambo ya bien ezoya. En tout cas bozala connecté. Master Draga Force na Masa Commando, kala mingi te na Kinshasa, fin novembre, masolo ezoya ya kitoko. Tolobi kaka mpona lelo tosuki awawa. Bambote nao na kopesa bambote kuna, Masa Commando, Masa Sankelewa, bambote nao na bato baolanda biso. Bon, bato baolanda biso, bambote na bino mingi. Donc botala kaka événement ekoya oyo akozala kovivre, oyo akozala mpe te akovivre yango kaka na bilili. Bokoyeba valeur ya Master Commando. Aza na top. Sikoyo abandi histoire na ye te, histoire ebandi. Ndenge histoire ebandi, bomona kaka histoire yango ti bomona histoire. Bambote na bamaître mosusu baza kuna, maître. Bon, na kati ya Kini kuna napesi, nakopesa maître Capley. Maître Chama, bambote na mpe yango wana. Maître Chama, Mfumu Vata yo koko te, maître Golf Edi Bombe, maître Yoyo Baba. Maître Showman Shaolin, le cowboy n'est pas encore fatigué. Ok, bambote na bino nyonso, madame mon épouse Ligina Lupepe, maman la chérine, bambote na bino. Merci. Bo bandeko, boyoki sango. En tout cas, bozala connecté toujours na chaîne na bino ya Waku News. En tout cas, bozala déçus te. Oyo bana bas'abonner te, en tout cas nasengi bino bos'abonner, mpo masolo susu ya kitoko ezoya na kati wana, bokosepela trop. Wana tomonani mbala nsima. Bambote tu na bana Berlin, bana Bundes, bana Cologne, partout partout en Allemagne, bana France, na Maze kuna na kati ya Dublin, bambote na yo de Bundes. Masa Kumandu mpe angana mpe napesi bambote. Nani susu? Le grand coiffeur José Lukoki, bambote na yo. José Baz, bambote à tout le monde, tout le monde. Boza ebele, bajikin Dizam Petro, Musongo, le petit Musongo, bambote na yo mpe. Yango wana tomonani mbala nsima, kwa totieka boye.